Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Congo Brazzaville oye! Congo Brazzaville oye! Congo Brazzaville oye! Brazzaville oye! Brazzaville oye! Brazzaville oye! Eunui Embazi Bilumbu bya kolo ye Eyangalala Esengo bi esengo te Kiese voka kiese kui Sai voka sai kui Sai ya yingi Na mebeni pensaye nandi. Soki totali bandeko ya Angola, tozali bien, tozali te. Bandeko ya Kinshasa, tozali bien, tozali te. Ya Brazzaville, tozali bien, tozali te. Tokoki bien, tokoki te. Toye kosala nini? Epa wapi? Voilà. Toniati place wana, c'est bien. Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu, tolandi mateyi na biso. Kanisa pasi ya Nkolo Yesu. Nyonso toyoki tolandi, oyo ezali ke lobiko na biso. Bamonaki mpasi mpo na biso. Sika wana mpe balobi ke ah, sikoyo likambo oyo ekei epai mosusu e. Epai wapi balobaki epai mosusu? Ah. Tosala makasi hein. Papa mpe bamonaki mpasi mpo ete bolamu eya kati na biso. Yango toza na susi makambo nyonso oyo batikeli biso tosalela yango mpo tolonga. Bongo bie bongo te? Totikaki misala ya biso moko, totiki bandako bamboka, toye awa mpo likambo monene oyo papa asalaki awa emonana esalama. Moyen tobebisa yango ezali te. Papa mpe bamonaki mpasi mpo ete biso tobonga. Accident ya liboso ya papa Mfuma Longo epa wapi? Na Nduizi. Nduizi? Ndu Ndunzi. Accident ya ya liboso ya papa Mfuma Longo. Ya mibale epa wapi? Kunda Masango, hein? Lukulu. Bongo ya papa Mfuma Mbanza ya liboso wapi? Mankima. Epai ya Taonda. Wana susu ekomi porte ya Yelusalemi. Nabuta yango. Yo moko. Tomeso bien o ndelenge. Bongo ya mibale ya papa Mfuma Mbanza. Ah. Ezali pasi eh? Papa Mfuma Mbanza avant abima po akende Kinshasa na mausolée akotaki combien de fois? Mbala misato hein? Ya liboso akoti abimi ake te, azongi susu ake te, ya misato nde akendaki hein? Likambo monene ezalaki wana, donc ayebaki na biso na bomoto, ata oloti ndoto ya mabe okobima lisusu komi kobanga eh? Vision ya mabe okobima, kasi ye basine misato deja ake kaka. Elingi oloba nini? Mpo na lobiko na biso eh? Andimi kaka akende. Na biso na banzoto ezali mpasi eh? Akei mpe asali accident. Tata Luidi akufi, alamusi ye, ye moko azongaki mabe, tension ekitaki makasi. Ti na hopital bazokamwa, poto wana azalaki nango, batali tension ebouge, me aza koloba na ye, azosala makambo nyonso. Elamusi bibembe mpo na biso tobika. Makambo na bango to neglige yango, tokosala bie tokosala te. Eh, tokokisa mokano, kosepela eza na biso, mpo Nzambe alobi akosala so motu te, biso kaka ndenge asala biso, biso kaka. Mokili mpe ekochange te, kaka yango ye asalaki yango kaka ekotikalaki kina kosepelisa bana na ye. Bongo bia bongo te. Alors biso fo tolona oyo batindi biso esalama bien bien. Bango mo bayebi likambo bakobongisela biso. Toniokwami mpe mingi, tomoni mpasi mingi. Yango wana toye tosala misala, totosa kaka oyo bazoloba na biso. Bolingo mibeko mpe nini tosilisi na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen.